bana ya poto bana ya monde mobima na pesi mino vraiment ba mbote ebele ba lobby Gloria Chamavu na kati ya Congo ya sika ozali vraiment président la vie na biso Maurice Mokulu que je salue en passant na ba mbote ebele bo bana ko retrouver ba nouvelle ya Angola na ko lakisa bino ba kona ba recoin tout ya ville province ya Luanda donc na ko lakisa bino et puis bo mona yango na boyi ko samba mingi bo mona dio dans fana avoku mi na bona benga mingi na kombo ya Blaise Kumbi donc yo mutolingi oleka na kati ya Congo ya sika donc na vient na biso Maurice Mokulu contacter biso na ba numéro wana to ko hésiter to ko ya to ko sala interview ensemble na pe o leka na site oyo Congo ya sika donc ba lobby Angola na kati ya poto c'est que bien to relaxa bino Angola mobimba na ngo donc masolo carré to relaxa bino ba sport neka buskor pe beta to relaxa bino ba histoire ya Angola même si so ba camouflage ba bomba maintenant humble servante na bino Gloria Chamavu to reçoit vraiment ndenge évolution ya monde ndenge rokende awa na kati ya ville province ya Luanda na kati ya Congo ya sika donc il sait que bien la vie na biso Maurice Mokulu micro Yabela moto on est comme inhumain refouler une personne on n'en disconvient pas mais dans quelles conditions Yabela moto papa ndenge bazo benga opération na mbata bakolo na ebité banani bakolo banani baleki petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien awana katia samba yo leki baba mutola condition on est à bêta action nango biso te toyebisa bango ebosa l'action boye gouvernement fait ça l'action oyo action soit bakangi ndenge nazoloba bakangi frontière petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien na suis le moni mère arabe madame na en père kolela donc et ça m'a ami awana katia samba yo leki baba mutola les populations assez ba komi ko s'accaparer na makamango ko finga ba zairwa koloba ba n'importe quoi biso awa to fanda rapina ba kongola braza na poto awa to zana bango parce que yo lo binini po na population ce ko ya c'est oyo ba ngba ça la récupération ya makambo ko ezoleka na niveau ni bini petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien lelo oyo tozana ba ranking déjà na ba Rwandais au mokili yebi et comme ils sont là-bas on a biso ngambo alors cette fois-ci les Congolais vont agir awana katia samba yo leki baba mutolo petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien bazaka bande on a biso za sûr singebenda na mais oyo biso na bango c'est katani ceux qui m'a total na ndenge normal biso na bango banani bakoza bakolo banani baleki petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien agissement na biso et vous allez très terrible donc tu vas souvent les côtés lobby yango surtout biso bana basi boye malamu te kosala makambo mosusu oyo korepase kotumba bana bafoto mosusu bazotumba bana yo leki ba image wana ezali truqué ezaki truqué te eza truqué pourquoi petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien ba koli zongisa biso na ndenge balingi mais manière oyo bazosala awana katia samba yo leki baba mutolo petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien ça on peut pas si ezalanga pasi na niveau moko donc nde baovioler bamama na biso babi eza batricage batricage ya nini tozomona baimage petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien awana katia samba yo leki awana katia samba yo leki baba mutolo petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien ah donc ezosala on peut pas si ezalanga pasi na niveau moko donc nde baovioler bamama na biso babi eza batricage batricage ya nini tozomona baimage petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien petit frère solo la bien ah petit nangai solo la bien ba image wana ya kala te eza baimage ya kala te eza baimage oyo eza ya kala mingi tawa comment baimage yani kozala ya tricage baimage wana eza ya tricage te bazovioler bamama na biso bazonyokola bandeko na biso donc na niveau oyo bazonyokola bandeko na biso ngai Francis Kala ndenge naza boye na déclaré guerre contre la Brazzaville awana katia samba yo leki baba mutolo donc Brazzaville tout wa omona ngaza keba petit
frère. Ah, petit nangai. Tout. Waouh, mon angala keba keba. N'habitez ceux qui a vu dans les années pour la point. Bon, 0-0 c'était là, on a eu tout d'abord, on a eu remercier Congo et Sika, aux alliés sites à Makas, Nakata Scandinavie, Maurice Premier, na salué, na Msika Place Azali, et na Scandinavie Mobimba. Et là, on a eu dérapage Joana, il y a opération bataille à Mokolo, dérapage soldats indisciplinés. Il y a Congo et Braza au Basali envers Mandiko Nabiso, Congolais à Kinshasa. Chers téléspectateurs, nous sommes très heureux de vous savoir nombreux sur votre site Congo et Sika. Là, toujours Congo et Sika, où est Kangi Scandinavie, les sites Yamakasi. Alors, awa toza na Finlande, précisément dans la capitale il y a Helsinki, donc dans la capitale de la Finlande donc Helsinki. Tozo présenter émission na biso oyo na site Congo ya Sika. Ba coordonner nyonso zo leka na sewana. Site wana ezali présenté par humble serviteur na bino Patou Mombo oyo nazali awa. Oyo ba misusu ba bengi 007 na confirma pe kombo wana donc Patou Mombo 007. Alors merci ma caméra na biso tozali na DJ ya mboka mboka oyo azo représenter ma solo na kati ya Finlande awa plus précisément na capitale ya Finlande donc Helsinki ye mutaza héros dans l'ombre na sima ya caméra. Alors bandeko balandi bokomona ma solo ezoleka na mboka na biso oyo etali ba expulsé ya Congo Kinshasa oyo bazo bengana bango na Congo Brazzaville. Bandeko nyonso ya ba Congolais na monde ba telemi pe esali bango pasi na makambo ezoleka yango tolingaki to balaye mikono na biso pona bakoka kozwa ba avis na ba émettre ba avis na bango na moto apesa avis na sur makambo ezoleka wana batebele basepete na makambo wana ba Congolais ya mokili momimba balamuki pona makambo o ezoleka wana. Alors toko passer na émission na biso o eza Allo Finlande toko passer mutu nyonso Congolais nyonso à émettre ba avis na ye. Donc quand on est dans le balabino na ebandeli toza na site moko ya makasi o émission na biso ezoleka Congo ya Sika. Congo ya Sika beti Congo ya Sika.net o bando tala ba émission na biso makambo nyonso ye wana na Finlande e bando leka na émission wana. Congo ya Sika o ya Maurice Premier o nga na bengaka ye na Patou Mombo 007 na bengaka ye les boss. Donc les boss nde a osala makambo. Alors sans plus tarder, pour passer le micro na biso, pour passer le micro na biso pour avoir ba impression ya ba Congolais au bazo vivre na Finlande awa sur makambo o ezoleka na Congo Brazzaville sur ba explicité donc ils sont dans la tautologie donc ba moko to kende pour na to pesa ba to ba pesa ba avis na bango. Mais la bonne sanité et l'autre moko est très important. Ce qui avant na kende na ba intervenant ba oyo ba ko intervenir na émission na biso oyo ceux qui bozolinga osala masolo na Finlande boleka toujours na nzela oyo na sima caméra ka ndena banda loboko mboka mboka DJ ya mboka mboka Richard Kwati na Finlande pona ba événement na bino nyonso simba faut toujours boleka so boleki ba numéro ezoleka wana na se ba coordonnées nyonso eleka wana na se ozuka kubengi masolo no eleka kitoko. Bon la question pour na poser ba question Tolika. Ndeko Boni. Oui, ça va très bien, merci beaucoup. Je me présente, mon Bamba Zimankanda. Je vis en Finlande. C'est pas le mini pour mon avis, interview par rapport à ma solo. Ok, Ndeko, avant de banana, on peut se combo na se présenter bien, mais combo na est Bendi Zimankanda. Est-ce que vous avez congolais parce que tout le monde a ba analyse, ba vie à ba congolais. Vous congolais à Ngambu, ya Braza ou bien ya Kinshasa? Moi, je suis congolais zaïrois, pour nous comprendre un peu bien. Congo Zaïre, donc je suis zaïrois. Zaïrois. Ok, pour nous confusion, donc, mais en fait, Tolingi, Toyeba, Avi, na étant donné aux Congolais, il y a RDC, donc ex-Zaïre. Tolingi, Opé, ça va Avi, na sur Makambu, au Ezoleka, na Brazzaville, sur explicé, il y a Congo, il y a RD Congo. Bazozongi ça on a Kinshasa na ba manière moko vraiment inhumaine. Alors avis na yo ezali ndengeni. Vraiment naza d'abord très déçu, naza désolé par rapport à ba acte bandiko na biso bazo poser
pour moni lelo yo na kati ya monde toza parmi ba capitales les plus proches. La relation na biso ezaki vraiment intime et aujourd'hui nazo comprendre te ti to comment na ba niveau wana. Donc on a évité ce qui se passe. Mais ndeko bango baza pays souverain ba ko décider ernion so que no bozongisa bato ernion so ba ko zongisa pe bazongisi bato. Ya on basali que no ba obi que no ba kuluna bazaki wana. Mais tu comprends te 100 000 déjà ba koki ba kuluna onyo so bazongisi ba kuluna ba obi boza ba kuluna. Ya on bazongisi bino so bino boyo ka mutema passeport. Mais na évité ndeko na ngai omoni makambo tikolo bato za na un pays de droit. Na mokili nyonso pe na mboka nyonso ya kana mobeko na. Donc tokoki te kozwa décision moko oyo ndenge bango bazomemela yango wana komi inhumain refouler une personne on n'en disconvient pas mais dans quelles conditions pour refouler ça nango makambo et ça la maka toyebi yango mais dans quelles conditions ba condition wana yango te a condition ni ba refouler bato yoki ba beti ba violer ba mama ba longoli bango bilamba bon mais ndeko na ngai omoni non assistance à une personne en danger et ça ba biloko oyo ezoboma mokili pour le moni Brazzaville ba effet au Congo Brazza esali contre ba congolais na biso et ça vraiment désolant. Pourquoi? Parce que na outi ko répéter en aussi pour refouler on n'en disconvient pas mais ba condition on a ya ko beta ya ko violer ba maman. Mais si ko gouvernement na bino kasi ilobi nini na ndenge makamnyo so sali wana est-ce que ozana moi liloba mo pona gouvernement est-ce que ba lobi nini pona makambo wana parce que ezaneti ba ndako mibale na ndako mususu otindeki bana obaki na ndako wana siko bazozonga na ya kolela na makila mususu balongoli bango bilamba yo siko etant que papa donc gouvernement siko oki olobani yo siko channel na place ya gouvernement réaction na yo kozali. Non, voilà une très bonne question. Donc pour ngai avis ngai ezabo gouvernement na biso tout d'abord a en charge batu oyo bazako uta kuna na ba conditions critiques à recevoir bango à tchabango na ba situation moko très posée très calme afin que toi ba ko zoasiko ba décision par rapport à ba propos bande ko na so ba koyeba biso nde to koyeba siko neni to ko zambukana et bon vis-à-vis na Congo Brazza bolobelo te bilobezali wana ba koyeba aussi. Merci ndeko na ebite so za kamwa ya obakisa contre nya makamwe so ya totika ka bandeko na ba Brazzaville parce que enoyo ezoleka na ba radio na bango na ba chaîne na bango ngabu na zangi moi liloba parce que na landaki dernièrement na CCTV na bango makamba zolo bezaki basaki émission moko tu à téléphone ouvert mais tout moni makambo eza très eza politique eza ninga likolo mais population ya c'est ba komi ko s'encaparer na makambo ko finga ba zairwa koloba ba n'importe quoi biso awa to fanda rapena ba kongola braza na poto awa to zana bango parce que yo lobi nini po na population ce ko ya c'est oyo ba ngba sala récupération ya makambo ko ezoleka na niveau likolo lobi nini moni soki cotisant na lisuna yo soko na tala monga et comme il est passé lelo oyo tozana ba ranking déjà na ba Rwandais au mokili yebi et comme ils sont na ba ndeko na biso ngambo alors cette fois-ci les Congolais vont agir et agissement na biso et vous allez très terrible et je crois que le rôle ba média ezobeta moins cara par rapport à comportement na bango vis-à-vis na biso mais cette fois-ci je crois média et vous aussi le temps à observer makambo tout ça bazara bande on a biso za sûr singebenda na mais ouais biso na bango c'est katani donc tu vas souvent négocier bien. OK merci. Bonjour. Bonjour. Ah OK on s'est présenté s'il vous plaît. Bon comme on a président Mwanga animateur et la communauté congolaise en Finlande. Na évité ceux qui ozolanda ba information parce que tous souvent l'habitude ceux qui tous na ndeo ya mboka na biso tous na poto awa ozolia mwa mbala ozokota mwa magasin ozana mwa facilité wana mais tobosa na mingi makambo eleka na mboka na biso alors na évité ceux ozolanda ba information oyo actuellement ezali na Congo Kinshasa compte tenu ya ba expulsé ya mboka na biso Congo Kinshasa nde bazo refouler bango na Congo Brazzaville na évité ceux oza vraiment na information wana ceux ozana ngote na ko briefer après opesa mwa ya vina. Oui merci ndeko nalingaki na apesa un peu moins éclaircissement kolia mbala na kolia ba frites na poto elakisi ke kobosa na mboka na yo donc wana ekotikalaka jamais kolongwa na mitu na biso po touta kuna bainformation oyo etali mboka na biso mpe etali mokili mobimba biso ko toza mieux placé
pour Tolanda à la seconde, puis na ba détail nyonso et puis na ba moyen nyonso ils ont adapté pour Tolanda vraie information. Donc pratiquement nazali au courant il y a manso ezoleka autour ya mboka na biso pe na kati ya mboka na biso bien que naza musi. Alors na ndenge bazozongisa bandeko na biso ya Congo Kinshasa na Brazza na ba manière moko ezali dinte basi na biso bazolongola bango bilamba totali na ba image quand bien même ba masolo mususu et ba image mususu eza ya lelo te eza ya kala ba image mususu pe eza ya lelo donc balobi milinga ata obombi yango ebimaka kaka donc tozomona ba makambo ezosala mawana na ebite yo soki okoloba nini mpona makambo nyonso eleka. Bien nga nakokende na chemin mususu te par rapport oyo ya bandeko nyonso bapesi. D'abord nde nalobi naza mieux placé naza au milieu du village naza na milieu ya peuple, c'est-à-dire naza na même envie que ezali eloko moko donc inacceptable. Vous comprenez? Inacceptable. Oyo traitement wana oyo bazo traiter les Congolais à RDC oyo baponaki deuxième patrie na bango na Congo Brazzaville, c'est tout à fait normal. Mais bazali na mikanda te bazape bakuluna. Il y a rien qui prouve que bazaki na mikanda te. Ce qui bazalaki na mikanda te traitement oyo faut réserver bato pour bazaki na mikanda te za yango wana te. Na 21e siècle oyo lelo kuto awa tovandi na Europe l'Europe est unifiée. Yo ozali awa oza congolais oza na passeport congolais mais oza na séjour ya Finlande pour voyager na pays nyonso ya Europe sans visa au voyager au Talinde kona yo sali makambo na yo olingi. Vous comprendre? Mais tozonga na moi sima muke loko nini sali ke bazongisa kaka biso balinga biso te na Congo Brazza bazongisa biso na Angola ba makambo nyonso wana elo ni sala balobi que non bino bozali kuna boya bandumba basi na bino baza bandumba kuna boza bakuluna kuna donc nyonso wana ezolobela no pelo tata elmo tozoli na bango mais eza mboka na bango quand même balingi propriété za na mboka na bango balingi makambo nyonso etambola bien na mboka na bango. Bon, en fait, d'abord que personnellement, nga nazoyi na ba Congolais à Brazzaville parce que tous les bateaux. Mais bon, bah au final, bon, balobaranini, on répond un imbécile par le silence. Il y a on dit ça là qui vous a faible. Oya fingi, hein, c'est-à-dire à l'acquis niveau naie, n'est-ce pas? Biso to répondre ma finga te mais biso to kende na nzela ya mobeko, ndenge mobeko elobi. Est-ce que badmusupe balobi que non kokendaka kaka na mobeko Rwanda beta bino bolinga mibeko angolais beta bino mibeko non oki koagir ata na ndenge moko boye pe non soki nalobi ke kokenda nzela mibeko elingi koloba nini elingi koloba te ke toza passif elingi koloba ke quelque part ils appellent leçon tozopesa na baafricain nyonso parce que même les blancs nous traitent comme si baafricain tozaka babarbare bato moko bayebi kaka minduki bayebi kaka makofi bayebi eloko mosusu te comprendre. Or biso na Congo na RDC oyo ezali poumon ya Afrique tozopesa leçon na ba 9 voisins na biso d'abord et puis à travers na ba monde mobimba ke l'Afrique c'est pas composé de barbares soki bato baza kotikala na barbarie ti lelo na kati ya Afrique. Donc leur place n'est plus en Afrique. Mais tu sais aussi au moins qu'il y a on dit il y a un État qui ne se défend pas, qui n'attaque pas, c'est un État faible. Mais justement, se défendre comment? Donc se défendre selon ma norme, hein? Selon diplomatie. Ici, moi j'ai dans Benga, bateau yo baza konza Congo ya biso RDC, hein? C'est-à-dire que tous avons même pas besoin baloba, mais tous en a besoin basala oyo ba loi internationale et pesi bango ndingisa ya kosala na baka ya boye toyebi eloko nini esala makalelo soki Finlande tozana Finlande soki lelo oyo Finlandais moko aza maltraité na Suède c'est que les Finlandais vont faire premièrement bakosala nini bako interpeller ambassadeur na bango na Suède azonga awa bakozwa ambassadeur ya Finlande ya Suède awa bakozongisa ye c'est ça salamité pana biso jusque là. Mais justement c'est ce que eloko yango na dengi nazo senga na bakonzi oyo baza kokonza Congo soki peut-être bayeba te ba règle internationale c'est le moment maintenant bayeba yango. C'est le moment étant donné que la Katio Malobate, étant donné que Yosa président, vous représenté la communauté congolaise na Finlande Moumiba Awa, pour parler peut-être tantôt sur la Maramon parce que tous les cas na Congo ya Sikasi Moko ya Makasi Kangi Scandinavie
donc on a évité ce qu'on bien donc pour tantôt pour parler sur la communauté mais tout bêtement nous c'était dans les Cambo et les Congo alors idée oyo député à opposition balobai que non ba okende na beach ba telema wana pour na beach ekangama olobini pour na yango premièrement deuxièmement ota la caméra oyebisa gouvernement puisque yoza la bouche autorisée donc gouvernement ekoyoka makambo oyo kikoloba vous omona leo ba congolais ba telemi partout dans le monde donc et ça là que tout comme si ko s'intéresser na makambo mboka na biso toza ba congolais lobité toza ba congolais lelo génération ya sika oyo to lingi to s'intéresser na mboka na biso alors tala caméra yebisa gouvernement senga bango eloko oyo ko senga bango pona makambo oyo ezolika kuna na nde bazozongisa bandeko na biso na yebite so landi des questions na poser oui na landi on a boké binyonso d'abord on a l'inete binazo saluer en passant Congo ya sika parce que ça site vraiment ya biso ya Scandinavie. Bon, on a des dirigeants à Congo. Donc, on a une notoriété aux dirigeants à Congo. Donc, aux dirigeants, au départ, vous allez des dirigeants parce que vous avez un peuple. Donc, ce qui vous ont ignoré que être dirigeant, c'est à cause de ce peuple-là, l'existence du peuple. Ils sont toujours rappelés que vous avez des dirigeants. Parce qu'il y a un peuple, il y a une population. Et vous allez des dirigeants. Justement, on a pour prendre en charge la situation pour concerner le peuple, y compris nous qui sommes plus loin même. On se demande, ceux qui sont à la frontière, Brazza, Angola, ceux qui ont la responsabilité pour sécuriser Bango, pour assurer la vie de Bango. Et pour il y a des milliers de kilomètres. Vous voyez? Donc, c'est ça, les messages qu'on a recoupés, ça y a besoin de responsabilité Nabino. Ceux qui vous montrent que vous êtes capable de vous responsabilité Nabino, alors il est temps, vous allez vous dégager, vous tika batu mususu, vous êtes capable, parce que trop c'est trop, on n'est pas là pour tout flatter Bino, on est là pour nous Bino, Oezali, Sérieux. Bandeko ya biso ba koufi ezali sérieux. Ce sont des vies humaines. On ne badine pas avec les vies humaines. Hein? Dans mboka na biso c'est comme si les vies humaines et comme yokola eloko moka ko sakana nango. Vous protégez les singes, vous protégez vos chiens na ba lupango na bino. Mais vous ne protégez pas votre population. Alors utilité na bino zani. Ititi na bino zanini vous protéger ba veste ba nini bozo kene na ba place comme si rien n'était alors que peuple les populations sont là. Alors c'est ça le moment, le temps yango to lingi to mona réellement que vous méritez être ba dirigeant na biso. Donc ceux qui boza capable ya ko sala ya ko sécuriser population té boyo ka sonité bo sala ni bo dégager bo tika place na bato yo bazali capable ou sa capacité na bango ya pour sécuriser la population. Donc voilà les messages. Pour les députés, moi je pense que l'air n'est pas ya kosala ba discours. Justement, ba kanga beach. Biso to lingi to mona nde ba image, ba kangi beach. Vous comprenez? Biso lingi te ba pesa biso promesse que ba kokende ba kanga beach. Vous comprenez? Bakanga beach, tout le monde a une image que ah député boye bakenda ki kokanga beach, comprendre. Ok, donc, merci président. Merci président. Alors on y on va pour la communauté où il y a fait on est président aujourd'hui une opportunité à kuta nayo il basuka ou le pour la communauté nayo où ils ont la Finlande parce que ça président quand même oui. Communauté. Donc beaucoup du respect président. Il basuka est trop sacré juste to senga mobilisation, il y a tous les Congolais. Donc, les Congolais, ils ont awa, ndenge kolobaki na suda ibandeli. To ya wakati potolia ba friche na ba nini to sepela. Mais tant que tozali awa pe, to sala quand même quelque chose. Parce que oye komi lelo na Brazzaville, ezali message et tindeli biso diaspora nyonso bisika nyonso tozali. Kokota la teke non parce que Brazzaville c'est l'Afrique. Monde autres ont marché, to éviter makamuni neza koleka. Alors c'est le moment to banda ko se préparer. Tous à la ini, tous à la toujours présent, bisika nyonso communauté et bengi boya, tous solo la boya, tous sang samakanisi. Boz à la ka présent. Parce que tous à la batute que non, biloko makambo surprenant, biso to ya ah makambo
déjà comme kati na biso non peuple vivra ndenge wana te il est temps to banda tolamuka na ba communauté tolamuka na ba base nyonso tozali to banda vraiment ko réfléchir comme un peuple oyo alingi ke avenir na ye changer. Merci mingi. OK, merci président. Tozo continuer toujours et micro baladeur na biso tozo koba siko koba na bo sanité toza na rappeler toza awa na Helsinki capitale ya Finlande. Na sima caméra toza na DJ mboka Richard Kwati na Finlande na moko batu mombo 007 toza na mboka ya Onos Limbambe Diego Kao mboka oyo afungula masolo za yoana. Donc tozo continuer toujours micro baladeur na biso pour na ba impression oyo etali makambo ya Braza papa. OK, on s'est présenté te? Oui, ngakoma Hakim. Ah papa Hakim na ebité so ozomona ozoyoka makambo ezoleka na mboka na biso na RDC Congo pona ba refi bandeko na biso bazobenga na bango na Congo Brazzaville na opération babengi mbata ya bakolo to ebité mokolo nani mwana mtenani mbata ya bakolo bazozongisa bandeko na biso d'une manière vraiment trop inhumaine. Donc na ebité so yo kiko lobani pona patriote. Tout ça na mingi ya koloba. Ça est belé parce que tout le monde a accepté peuple naïe à souffrir à mon action au réseau du Congo Brazzaville et pourtant tout ça bandeko bon tout ça na mingi ya koloba mais ndeka bandeko tout le awa tout ça venant a besoin ya gouvernement et montrer biso vraiment na écran que ba 8 mois de décision ba mesure moko pe o iri pour satisfaire biso na ngambo na biso ya kita décision ni yoli non décision zali un bakangina no frontière parce que à peine les lois na witi kota la menda lobiki na ngambo oyo il paraît 300 000 oyo batikali kuna awa bazongi ici au moins 100 000 soko bakangi frontière on repère que ça biso po ba o batikali kuna ba continuer à souffrir et puisque na logique ya likambu 100 000 bakoti awa ndambu batikali kuna so bakangi frontière bango moye baleka awa ezate mais bana poto nyonso balingi que non gouvernement ikanga frontière ce ko ba okanga ngo ndenge nini mais bakanga frontière po bakoboma 10 mais bakoboma tous les 300 000 vous mona bakanga frontière pour ba montrer peuple mon appelle oui tout ça na gouvernement et ils ont quand même moi ba mesure moko ya bien quoi vous mona bakata courant parce qu'il faut ba sali action biso il faut tout ça là bakata courant bakanga frontière et après tout résoudre non moi makamuso après quoi et bongo ba nyonso ba congolais bandeko na biso population ya se ba komi kufinga bandeko na biso balobi ba congolais ya Congo RDC baza ba puluna bandumba miyibi et komi na moi en moko boyi bino bozolo banini pona makambo ndeko kofinga oyo ebandi lelo te biso toyebi Congo toyebi sefa kofinga ebandi lelo te boma nyoka et boma zairo tika nyoka kombona bazo utiliser ça yi kuba yebaki Congo oya biso nde bakolo Congo bango bayesima tozalaka ne Congo tukomi Zaire tozongi Congo ozomona donc ça peut nous eza mais ozomona te que neuf voisins nyonso wana onge balinga biso te parce que congolais azaka plus na kolinga ya étranger mais biso na biso ba congolais de fois tolinga na rati mais ozolinga étranger pendant que ba étranger ngo bazolakisa biso na face boye ke balingi na bango biso te na minute oyo faut action salam na minute oyo tolakisaka ki motema malamu te action équipe mais batika peuple a marché et gouvernement il fait ça l'action nango action nango biso te toyebisa bango bo ça l'action boye gouvernement fait ça l'action oyo action soit bakangi ndenge na zolo bakangi frontière apesi ba mesure na bango na Congo Brazzaville po baluka solution po to kokufaka boye te tokoza humilier tout le temps boye te eza soni trop ok merci biso tokutana ba maman kitoko talaka toza na Scandinavie donc ya ba mboka moko ya kitoko alors ezali incarné na ba maman pe ya kitoko boye bango pe baza ba congolais ya Kinshasa balingi pe bapesa avis na bango sur makambo eleka mpona congolais moko te azosepela na makambo na mena opréféré nazala na katikati na bango mpona basala kitoko na image talaka Scandinavie eloka makasi na site ya makasi pe Congo ya sika ye na makambo ya sika donc tofandi na kati ya mboka oyo Helsinki na mboka oyo badécouvrir ngo epa bakolo nango Diego Kao Onos Limbambe prix Nobel ezalaka ye alors tokutana ba mama oza kitoko hein pourquoi se présenter
Ah, maman, na habité ce qui est beau, l'andaka makambu oyo, il est na Congo. Actuellement, des tozolo baboué, bande kona bino basi, bazo lynché bango, c'est-à-dire bazo kolongola bango bilamba na Congo, Brazza, bazo zongisa bango, bazo malmené bango pour na aipu, bazo refoulé bango na Congo, qui ba na Congo Kinshasa. Na ndenge moko ezo le kapena bien, na habité so bino bo ki koluba nini pona elo kwa. Mère na na asio mo moni mère vraiment donc na en père kolela donc pour eza mawamini. Donc, les gens qui sont côté dernièrement, dans la qui na internet, en tout cas, la tangi, c'est qu'ils voient même dans ma mise. Donc, ils ont bien été. Surtout, ma vie, il y a des gens qui passent vie à bas dans l'amitié. Dans mon indégue, bas dans la façon de traiter. Dernièrement, dans la tête, sur l'image sur internet, voir même façon de mettre à bas dans ma film, pour violer Bassi. Pourquoi comme ça? Tous les gens ne sont pas congolais. Aux hommes. Mais bah, image, on les a truqués. Ils ont truqué. Ils ont truqué pourquoi? Ils ont truqué, ils ont les camps directs. Ils ont les RTM, ils ont les camps directs. Nous avons la preuve. Nous avons la maman qui avant 22 ans dans le Congo Brazza. A Benga sur le téléphone à Zolela. Banane parce que l'université va s'otanga. Voir même à université, c'est pas venir à Banane Zandene. Aux hommes. Donc ça les camoko, ceux qui va montrer qu'il y a problème et Zali entre Congolais et à Brazza, Congolais tout ça. Il fallait gouvernement, ba yo kana bango na bango ba solo là, ba zo idée. Droit de l'homme est droit de l'homme. Nous avons droit à vivre. Il faut que c'est évident. Pas comme d'autres traités de quoi Banyama. Et ça qui te coûte en tout cas, Naza vraiment dans Naza Nama, Nazolela. Pour les Amakila Nanga et Tagi, Batwa Koufi, and I pay sur la dit la terre. Batwa Koufi. Oui, Batwa Koufi. Au sommet là-bas, innocent même. Au sommet là, tout sous Zaki, là, il y a un Wenzazo, comme sous Salam, qui est à Tongo, Banabazo, qui est classe, Bango, tout d'un coup, Bango, la mouvement d'Engwana. Au sommet là. En tout cas, dans la passe, dans le thème, et ça qui Bango, Temba, ça la mission d'Engwana. Or, que, bis Congola, Brazza, Congo, qui chasse, Zaki, Batoumo, Fokuto, Yokanato, Kato, Bundisa, Batou, on va se combattre en Boko, en Abisso. Donc, au sommet là, en tout cas, ils passent dans le thème, dans la tisco, donc, j'ai de larmes aussi. Donc, ils ont marre. Ok, bon, maman, yo, qu'on a point au nom de Binikas. En tout cas, salinga pasi comme on a bandé qu'on a bassi ne bazo côté bango bazo violer bango en tout cas on a kola a na Finlande makambo oyo esala makate soki ke bozala ki na posa ko benga na baninga na biso folobo lo bango na denga malembe ko yokana balinga ki ko bima et pourtant donc na ndenge bozo sala wana bozo traiter bozo violer donc en tout cas ça bien zamboka na bango moko yango ba na droit ya ko benga na bino malgré mboka na bango nde biso to vanda kana Finlande jamais police to ni na kokota na ndako na brutalité bonga bali ko violer sala makate donc basali pena malamu te ba traiter per bango pena malamu te donc c'est pélité et bon ndé ni pona balobi ba mama na biso ba ke sa ki ndumba kuna bino bomoni yango ndeni yango wana esali ke no babenga na biso bakuluna bango yango esali ke no babenga na biso mais tokamwe kuluna baza 80 000 bandumba baza 100 000 yango désolé ke la biso bino bolobi non va rectifier le kamwana ki ndumba o kuluna ozomona mutu ozomona mutu soka dimimbo kana yatiki mboka na azoke ne koluka vie ozomona bon et ça na yebi na boko na vie ya mutu na mutu te ozomona eza ki ndumba te nini to bakuluna ozomona bon, il y a un lobby, droit de l'homme est important. Et puis, il faut que le gouvernement ait pourquoi il y a des gens qui ne connaissent pas la famille, pourquoi d'autre part, ils ont des situations qui sont bien. Nous avons un long moment qui a été pour aluka vie, azap qui ne connaît pas vivre. Ozomona, tant qu'on m'a puna, azap, ils ont pas employé, a évité ni on a des au monde donc à comprendre bon, on a gagné na koloba, na kokota na koloba te ko finduma kino na vie ya mutu. Mais ngai na sauté le makal dossier ya droit de l'homme. Ozomona, ils ont droit de l'homme, débat même pour respecter mutu, azana droit na ya vivre. Ozomona. Pona kindumba ngaka na yoka ba na sa kindumba tout en tout cas na mona na preuve te que pona fana na Congo Brazza te na mona preuve moko te donc so mais mutu soka ke abimi moko na kembo comme ça a ke koluka po azwa moya ko vivre ozomona yango gouvernement na biso fo aluka abongisa nanu supposons que ça abongisi batu ba ko jeter batu baso bima pona ni o situation moko eza bien te ozomona soki moko na biso ki bien to bima pona ni ngaki vanda ozomona tout ça la richesse na moko na biso donc le gouvernement a besoin de eluka et bonisa situation là bon na ko lo ba ke kindumba oni ni bon na éviter mutu soka bi pa ke sana makambo so ça fait vie et aussi battre place à donc en tout cas ngana zotel ma gouvernement en tout cas ata la problème oyo eza malamu te merci maman mais mbate ya bakolo sikoyo ba population amitié bazozwango
bakomi pe kofinga bakomi pe kolobana n'importe quoi. Il y a des certaines filles à Congo Brazza bakomi pena na internet na nzela ba internet kolobana n'importe quoi bino pe boza ba jeune fille éviter ceux qui bobini pour la bapopo wana parce que tout le monde qui ezali kamoro politique mais comme kozwa ba effet d'entraînement tina population assez alors population assez bakomi kolaksa haine moko boye bino etamba congolaise ya Kinshasa bobini pour la bapopo wana kofinga na kosala makambo baosala kuna eza na solution te solution nde eza ke bagouvernement baluka nde nini bakoarrange mpona excitation oyo kofinga koboma koviole eza na solution moko te bango nde bakomi kofinga sikoyo bakongola Kinshasa bakulu na bandumba bakomi kofinga ekomi pena ke non eloko moko ya bien te quoi. Oui, yango wana sikoyo naloba na place wana ke donc kofinga na koswana eza nango na solution te boluka nde kimia ekota vraiment parce que bocreye déjà haine moko boye donc biso moko tozoyeba te eloko nini tosala. Ok, yo lobi nini mpona bon mpona nga nalobi ke en tout cas eza pasi vraiment na motema donc kofinga donc mponga donc nazoloba na eza question éducation mponga jamais solikama ndenge wana esalami jamais nakoluka na télévision nafinga pourquoi kofinga biso bacongolais ya Kinshasa toza bavoisin toza bandeko ozomona toza bandeko donc eza question éducation en tout cas babimboka na bango eza province nasengi na wamaloba tozonga mpona nini bozonga na mboka na bino mpona bango baa souverain donc soki badeside ke notre wana na biso na besoin bapaya te bozonga mais ndenge na bamanière nde bakomi kozongisa bato nde ezalaki bien te kasi yango nalobi ntango bamonaki ke bakongola Kinshasa bakomi koétouffe Congo Brazza fale baluka basolola ozomona tomona yango na bapays europe esalamaka ndenge nini soki mboka wana elingi mboka moko te ke oni akoluka ni akoluka gouvernement mboka wana ke luka moyen mpona bato na yo bazonga mpo boye ezosimba te ozonga pas comme batraité ndenge batraité bango ndenge wana eza lokola batraité banyama droit de l'homme eza wana ok nayebi te soki ozala likambo moko ya kobakisa ya suka mpona totika bino bovake na baoccupation na bino na bandi na mama elo moko bakisa wana eza te donc toluka nde kimia mpo tocreye déjà entre biso bakongo ya Brazza na bakongo oyo toza na kimi donc toluka vraiment kimia donc eloko oyo tokosala kaka toluka nde kotraite likambo oyo mpena na kimia nyonso. mama olobi nini mo ya suka eza donc naza donc toza dessus donc tondimaki te ke bosalama ndenge wana donc en tout cas gouvernement na biso vraiment eluka ezwa solution mpona na problème oyo surtout bavie ya bana waniki avenir na bango eza babi mpe na classe babana badirecteur basepeli nde bana ya mikie nalandaki na émission moko boye badirecteur ya baekole basepeli ndenge bana ya mikie bazongisi bango babi bapemi moke bana banda ofanda 4 na baban soki bakomi ofanda 2 na baban nalandaki yango bango donc bainterviewe badirecteur ya baekole basepeli batipe na tosepeli me na comprena ete ebandeli ya ane bandimai bana wana bazala na suka bana ya mike boprive bango mpena bamaka éducation ntina bana ya mike yo olobini mpona eza mawa po lobi ya bana wana toyebi te entre bana wana mpo basali ndenge wana toyebi te moko parmi bango mosusu alingaka azala nani en tout cas baluka vraiment baraisonne batala nsima donc baluka babongisa likambo mpo eza mawa vraiment eza te bango te bakosala ndenge wana on est des voisins toza bandeko ozomona kongo ekoma Congo parce qu'on est des voix toza mboka moko en tout cas nazolela pasi nokutema donc réaction na bino a chaud na nde bouti korépondre donc tosilisi awa kaka nde nazoloba ke non na kati ya Scandinavie Finlande Helsinki la capitale mais mama mpona kosilisa oza na mwa de personnes oki mwa kodédicace te en tout cas napesi basalamu na ngai na Maurice ndeko na ndeko na ngai Maurice premier les boss Congo ya sika donc aza ndeko na ngai très fort pesi basalamu bana Suède na ok maman moi 2 personnes en tout cas napesi salutation na la famille na tout awa na Finlande donc premièrement je salue ma fille Sarah donc des gros bisous place Azali maman t'aime beaucoup napesi bandeko na nga bakousin banièce baneveu baza awa en tout cas na baoyo baza na Afrique donc napesi mama mpena bambote ebele donc je vous aime beaucoup.
merci. La Francis Kala, merci. Ah, papa na ebité ozolanda makambo ezoleka na Congo na biso na mboka bazobenga na bakongolais na biso na Brazza babenge ngombate ya bakolo na ebité soki okulu banini mpona point wana nde bazozongisa bandeko na biso na bandenge moko boye esengeli te bazongisa bango na ebité soki yo osepeli nango obi okulu bani papa ndenge bazobenga opération wana mbata bakolo na ebité banani bakolo banani baleki soki ma total na ndenge ya normal biso na bango banani bakoza bakolo banani baleki webike makambo wana biso tokoli na mboko oyo mais makambo ezoleka wana vraiment na kati ya Brazza esala pasi na niveau moko jamais ko comprendre mon frère. Ah donc ezosala ope pasi ezala nga pasi na niveau moko donc nde baovioler bamama na biso babi eza batricage batricage ya nini tozomona baimage babi baimage wana ya kala te eza baimage ya kala te eza baimage oyo eza ya kala mingi tawa comment baimage yani kozala ya tricage baimage wana eza ya tricage te bazovioler bamama na biso bazonyokola bandeko na biso donc na niveau oyo bazonyokola bandeko na biso ngai Francis Kala ndenge naza boye na déclaré guerre contre la Brazzaville donc Brazzaville tout wa omona ngaza keba mpona na toyoki bazofinga na bamedia na bango me balobi biso nde toza baimpoli toza bakuluna bamakambo ebele na nande kutu na ti lokolo si je me rappelle bien bafingi bajournaliste arépondaki abi biso toza bakuluna te biso boye torépondre bango toujours na ndenge ya bopete me bango so balobi bafinga bazofinga mpona tozolanda bamedia na bango oyo ya lelo ezosalama micro téléphone ouvert bazoloba pena insanité bazofinga boza bakuluna miyibi bandumba makambo ebele me basi na bango kaka awa na yebi te yo okolobani papa bato wana ndenge eza wana eza likamoko boye baokelaka biso bakongolais akitisa motema mapasi motema mabe soi-disant po ndenge eza wana balakisi yango ke bazalaka na haine na biso depuis kala koma bokokofinga bongo bozosala baémission bato bazobenga bazofinga biso bazofinga bakongolais na biso bazofinga bandeko na biso bazofinga na bachroniqueur na biso donc ndenge eza wana bato wana nayebi te gouvernement Congo baza lâche na niveau non gouvernement Congo baza lâche na niveau moko na ko comprendre te lâche point mais lâche bazo bongo ba congolais est-ce que papa yo ko ndima vraiment ba beta bana na base bongo bana na bongo et puis bino ko tikaka bongo bango ba tikaka bongo est-ce que bango ba sala nini concrètement ba sala nini ndenge ezali wana do ba contrat tout auto zarango na bango faut kata yango na solo tout ezalaka au Congo Kinshasa na Congo Brazzaville vous to kata yango ba frontière to kangi tozui ambassade ya nani ya Brazza tozongisi na mboka na bango tozui ya biso pe tozongisi eza bon siko pona ba Kongola Brazza bazotala o bazala pe na mboka oyo pona ba Kongola Brazza mais toza pe na ba misusu awa toyamba bango balakisa bizaleli na bango misusu toyamba bango tolokota bango na gare balokota yo mais bayikaka na système moko boye po baenvie ntongo bacomprendre masolo ndenge ezalaka balakisi bizaleli ndenge ezalaka babimisa manzaka bayi na manzaka babombaki yango donc balingaka na bango biso te yamba bakala banani wana sur na mboka oyo banaga na mboka oyo balingaka biso te depuis kala ngai ne naza boye naloba yango susu nazongela yango susu bakongo ya Brazza bakongolais ya Brazza ndenge eza wana ngai soki nakute na moko fo akebakeba kongana na méchant comment na komona ke ba mama na biso batika bango mitakala bon on a droit de réponse qu'on a talaka Congo ya sika to kendaka partout nani na Felanda Congo ni na Brazza Congolais ni na Brazzaville abosa droit de réponse na mboko na ebite ici na sepeli na ba intervention no étant patriote moi na mboka la monique souci pena ezali na côté wana malgoza côté na Scandinavie ozokanisa o ezoleka na mboka alors ceux qui opesa moi 2-3 personnes mbote et ça va bien si na pesi famille na ngana no mbote et puis madame na mwasi na ngai donc na ba frère na ngai et puis na ba ami na ngai nyoso salut bango mwasi to bata komboti non mwasi na ngai Davina ciao ok merci obana yo obana na ngai ok merci beaucoup toujours continuer toujours interview na biso tomoni ndeko moko afandi awa ndeko boni malamu andeko ki opesa kombo komona Gesha Mombilo dernier fils ya Ferland
Ok, merci toza na Congo ya sika apesa micro na biso na ba Congolais na bato nyonso bapesa ba impression na bango na makambo oyo ezoleka na mboka na Afrique na Congo plus précisément pona bandeko na biso ba Congolais ya RDC bazobenga bango na Brazza bazo refouler bango mais na ba condition moko oyo esengeli te bazonga na ebite soki yo oki koloba nini pona point wana. makambo wana biso nyonso totalaki yango ezosala mwa pasi po tozali Congo ya Brazza na Congo na biso tozondire babofe na basemeki toyebi yango me pasi kaka ndenge tomoni ke bandeko na biso bazali nayebi kutu mo oyo ya koloba te donc bazali namo ezangi ya koloba donc bazali kosala ngo na ndenge moko donc na ndenge akuluna koki koloba toyoki soki opération soki mbata ya bakolo bakoki kosala opération na bango mbata ya bakolo soki boza na posa ya kobimisa bato na mboka na bino c'est mieux que bosali yango na ndenge ya epolima po tozomona bana mike bapapa donc kobenga na bango bana bazokufa na bachaleur kokotisa bato na wakati ya chambre froide ondire biso bacongolais tokoma soki banyama nini donc yango kaka nde ezosala mpasi mingi yango tozosenga na mokonzi ya mboka ameka nanu kotala makambo wana bien na gouvernement na ye amekotala makambo wana bien na premier ministre na biso tomonaki monsieur le maire na bango akatisaki ayaki kosenga kombo wana otangi moya kototanga komango eza te po oyebi kaka monsieur le ritro monsieur le maire ayaki na Congo ayaki kosenga pardon mais pardon na ndenge asengelaki yango mpena pardon mpena ndeko nanga donc masusa mabe ebongo mpona bacongolais sikoyo ya Brazza oyo bakoti makambo yango bakomi mpe kofinga na bandenge moko boye ezoleka mpena bien te na bainternet na bachaîne na bango ozomona ndeni babiboya bakuluna basi na bino baosalaki ndumba yango wana balingi bino te boza miyibi yo olobi nini mpona population na bango sikoyo ezwi makambo yango ame puisque police soki ekiti na terrain bakomi otuna bacommune bachef ya commune ya baquartier bango nde sikoyo bakomi kobimisa bacongolais oyo baza na bandako bafutelaka yo olobi nini mpona population oyo erécupéré makambo oyo euti likolo ya politique. Bon ndenge ya population nanu mpona ngai eza deja baza mal éduqué po ozoleka na écran oza kofinga donc eza mal éduqué donc nga baedikanga bongo te etake kinois mwana Paris donc baedikanga bongo te l'éducation wana donc nayebi te place nini bauti nango bon soki balobi bacongolais oyo ya biso bazoya koya kosala kindumba bon quelque part toki koloba eloko oyo ke toyebi te mpona basi ya Congo bakongo na biso baza kitoko bon tellement mboka yango kaka situation ndenge ekoma bapeti bakoma na système ya 2-3 ntango mosusu ya kindumba me kindumba yango mpena ndenge baza kolobela yango tomoni yango te eloko moko te. Ok, merci ndeko mwa 2-3 mots mpona mwa dédicace esalaka bien oyebi kaka. Dédicace nanga naopesa na tous les Massatou ya Paris donc soki Paris donc bandal na Paris donc biso ba bana bandal pe na bana bandalungwa bandal c'est Paris donc na avenue Champs-Élysées na avenue Kivunda Champs-Élysées toza opesa tous les Massatou ya bandal guerre de Santa bana ya Ntiri na ba frère nyonso o ba yebi ngai nazopesa bango ba salamu pena donc ebongo la Scandinavie to na Finlande Helsinki mboka ya kitoko elengi wana bakamarade te mpona kopesa mwa libanga baleki ebele yango nalobi mutu to ayebi ngai awa na Finlande donc na motema kaka mpo baleki ebele mpe natiki kopesa vie na ngai oyo asalanga mpona zala mpona botama nabima ya miso ya bato donc vie na ngai na Belgique basalamu ebele eza le dernier fils nde azopesela lisolo mais vie na okomoni nani Papi Mombelo. Merci. Salon Christopher Soso-Pépé. Christopher Soso-Pépé. Bon.
mpona baelema wana Congo Brazzaville babengani bandeko na biso ya Congo Kinshasa na bandenge moko ya bien te bazozongisa biso bamama na biso bazolongola bango bilamba bazoviole bazobeta bamisusu barepasse bango na mamabumu na mikongo ozomona ngo na baekran makambo nyonso wana côté na basala fu na ndenge mabe te côté wana penda basala mabe parce que po ndenge ezana nayebi te so na Afrique so droit de l'homme ezalaka to ezalaka te parce que po ata kotoka na bapoto abarefula mpe bato bongo te côté na pena na ndenge mabe te toke epai tozonga epai basi pena mabe epuis dernièrement namona André Kimbuta kendaki kuna yango na yokaki azongi lisusu na bato lisusu na Congo na biso wana Et bon, l'urbanisme, quand il y a un gouvernement, jusque là, réaction forte, mon président, bon, réaction forte, mon président, pour le gouvernement, il y a le gouvernement dans le Bani. Parce que les gens ont solo, il y a bien été Bani. Il fallait pas bango, mais forcément solo les comment bango, c'est ça. Laissez-nous à Christophe dans ça. Attends, lobby, il a évité gros à centre de pépère. Et bon, on va Congolais à Brazza, vous voyez ça. Bon, Congolais à Brazza, tout ça, là, Congolais à Brazza, tozala bango à toilette balekotona so tranquille banini mais oyo tozala bango awa toza na so bien nde tozala mais naoka dernièrement litumbekumai na nini na Cape Town baleti bakongola Brazza bato basala ndenge batika makongola parce que po eza nde masolo ya ndenge ya politique na ndenge Afrique politique etambola bien te mais siko masolo ekoleti na population meme epa na bango na Brazza wana bakomi kofinga bakongola Kinshasa balobi boza bacolonere bozali miyibi bwaka na mboka na mpona nzala eza na Congo Kinshasa yango bozoya yango wana population wana mpe basombi mpona ya bango mpe na Brazza basombaki makambo yango wana sikoyo skanda teleme eleki makasi moyo kontrole su bakani eza te yango bango bareagisa ibongo mais sikoyo nga mpena mpona place na nga naomona mpena eloko maloba na place wana te banini essentiel eza kaka ki azala ni mutu eliminati peut-être oyokaka te ocomprendre aza sukuta baete tant so basacrifice na bango ne sait jamais cotisation contre la église dans la bassin de la constitution makila comprendre nga na place wana nayebi te nga mpena Christophe nakoloba ata na matili boye ata na bamba na se na lobi na nga ekozala ngo mpe sans effet comprendre eke mpe nango nyonso aza wana akolandela masoloko. Merci pour moi pour dédicacer 2-3 personnes comme ça le petit dans le salon dans le salon dans Scandinavie très fort. Ouais, bon on a des gens dédicacé à femme dans la belle biche. Et puis la CPI la présence à ville en autre Limbambe c'est un plaisir à danger vraiment bani donc voilà. Diego Cao. Et ça ça plan pour vivre à biso auto ça la hasard. Donc Christopher Soso Pembe Lobo pour le beau tozomona kala ba mitu na my man. You can always put Christopher place. He make you good. He's very nice. He's very fine. Okay, thank you. Toyambi oyo apie levé o excusez biso peut-être ozali pressé mais tolingi tozwa kaka baavis ya baafricain tozomona nayebi te so oza ekolo nini mpona to identifier avant to continuer masolo mosu ekolo nanga mboka nini Congo Kinshasa ok omoni olandi makambo ezoleka kuna na Congo Kinshasa bazozongisa bandeko na biso ya Congo Kinshasa bauta na Brazza bazozongisa bango na bauta Brazza bazozongisa bango na Congo Kinshasa mais na bandenge moko ya bien te bamama bazolongola bango bilamba misu bazoviole misu bazorepasse nayebi te soki yo omoni nini mpona po wana te donc nalandi baimage mo moke na Facebook en tout cas esali mpasi makasi komona baimage ya ndenge wana bien te kua eza bato so ata baza na mposa na biso te na mboka na bango baobengana biso bongo te babengana biso na ndenge ya bien te me bao babi ya mboka na bango baa na besoin na bino te babi basi na biso baza bandumba mibali miyibi bozobebisa mboka na bango yango bango balingi na bango te nayebi te na kopesa commentaire na place wana nayebi te eza kaka ke soki bolingi bato na mboka na bino te c'est mieux bobengana bango na ndenge ya calme ke bobanda koneti viole biso surtout biso bana basi boye malamu te kosala makambo mosusu oyo korepasse kotumba bana bafoto mosusu oyo bazotumba bana ezali donc eza pasi oloba nini kaka mpona gouvernement na biso basala eloko oloba kaka ki bazwa charge na bato babengani kuna bazwa mpe baluka mpe kosala mwa likambo moko boye ke na baoyo babomi na moto ebele babomi na kati ya biso bacongolais donc batika bango bongo te eza eloko moko te ke batiki ndenge basali bongo eza neti eloko moko eza permis quoi
Bon pour na ba Brazzaville atala bango yebisa bango pesa bango mobo boye batikelo ko ça. OK, merci maman que ça moi 2 personnes 3 personnes auto dédicacées. En tout cas na pisika ba mbote mingi na chérie na avec Gen Kodia parce que ça ndako akamara na nyonso o badinganga na ba badinganga te fami ko bimba itimi papa maman na Thérèse PCP du côté ma marraine mami Zoé na papa Anto Kiamvu na OK, merci na Helsinki capitale ya Finlande nous continuer toujours miko baladia na biso omoni awa tozana wenze na biso place ba maman bakutanaka bateka biloko ba africain toujours na rati ya Helsinki. Alors on a toujours ba vie ya ba maman ko na makambo ezoleka na maman bote Charles somo ça ni kozoteka neni on se présenter pour la bateau baolando na Congo ya sika.net. Alors maman cache je canadien. Mama nayebi te soki ozoyoka makambo ezoleka na Congo bazozongisa bakongolais ya Kinshasa na bazobe ya Congo Kinshasa bafandaka na plaza bazozongisa bango me bandenge bazozongisela bango wana na bandenge moko ya bieke nayebi te soki yo oki kozala mwa eloko moko oloba mpona point wana. Alors maman cache non on malembe. Mais Calamine il pétait na moulage bazozongisa ka bino baninga bino te quelque part ce que tu as dit bien dans on va te décider c'est pas ça la kala mais apparemment na étranger sur le Congo baza bien mais on est ya ba congolais ya Kinshasa ou baza libanda bango nde baza toujours mal fait. Ok, merci. Moi, 2 mots, 3 combos et ça va bien. Merci. Na sepeli na ndenge yokotekeso na sepeli na liki na biso mboka mboka Charles Kwati na mon frère Patrick tout le monde 007 na sepeli moko na initiative au parce que Finlande faut ba fiki na Finlande Congo ya sika.net très fort. Ah d'accord. Moi démo papa na fandi azolanda yo moi libanga ni ça va bien. Ouais d'accord. Bon na sope ça va passer na na so que je mote toza na Helsinki maman fandi kitoko lati kitoko oloba note toyebi caméra mais opesa kaka mwa idée sur ba refoulé ya Kinshasa o bazobengana bango na Brazza so oki oloba nini mpona poana te baozongisa bango mama eza bino bamama nde baosala mabe bazolongola bino bilamba totalaki na baimage misu baozoba nzete bazokotisa bango na banzela place biso tobima boeskizenga mpona eloko wana bino bamama nde sikoyo bozalaka toujours kaka malibité il faut que la réaction wana surtout wana bamakanisi na bino ekoli makasi il faut kopesaka baopinion kaka baolanda biso na mboka mpona toala site ya makasi kongo ya sika baolanda mokili mobimba bamonaka meme ke bamama mpe bazoréagir na makambo wana donc basepeli te et ça toujours bien nayebi koloba no mingi te mais moi idée kaka na ndenge makambo ezosalama olobi nini
mpona nga na oloba kaka ke eza motu moko nzambe asala mutu aza kaka mutu donc tokoki kokabwana te kaka na kati ya mokili donc nzambe nde asalaki biso po tozala eloko moko mpona nga na oloba kaka yango wana mama moi pesa mbota te papa pa obie bana napesi mobali na nga mbote komo na ye aki msinga na bana na ngai. Ok, merci mama. Ndenge nini leo ozomwa moi na ete bo leo sani aoda mwa amunzele mais ozoyoka makambo ezoleka na mboka na biso bino bokipe mboka te makambo eleka na mboka ezoyoka ata oyoka toza bato oyo nzambe atela tosengeli kozala na bolingo entre biso liboso tokendela nzambe efu tomindingana na biso na biso soki tozokomindingana te biso na biso ndenge tokolinga nzambe mais bango balingi biso te yango bazozongisa biso na bandenge moko esengeli te atako bazozongisa biso bongo me biso moye tozongisela bango mabe na mabe ezali nyonso nzambe ye moko ayebi akosunga kaka na faso kikine wakokota po bolingo ezala entre bango na biso po toza libota moko famille moko bakongo kuna bazali bakongo mpe na Congo démocratique bazali toza kaka famille moko eza eloko ya kolingana te ya kobenana te mais tozosenga kaka bolingo nde ezala kati na biso bota na biso na famille na biso nyonso po baomona ngai napesi bango mbote bazala bien jo bapambola bapeto to jo bazobalela biso. Ok, merci mama. Keno na kati ya Finlande awa na Helsinki bato bazwa mwa madesu kwanga loso. En tout cas tozo continuer toujours suite ya ba interview na biso na micro balader awa tokoti awa bon ngakomona nga po manaka fils du gouverneur. Donc Helsinki Finlande très fort. Helsinki Finlande. Donc minga olobeza mais mais papa na ngai naloba kasi natuna okala question na makambo oyo ezoleka na mboka sur ba congolais ya démocratique oyo bazoexplice bango na bandenge moko esengeli te tozomona bamama bazolongola bango bilamba bato mosusu bazorepasse bango na mikongo en tout cas ezosepelisa bato mingi te eta yo africain nayebi mpena origine ya mboka na yo te meza nango importance te mais nde bazozongisa bato wana nyonso yo ozoloba ndenge me bazozongisa bango na ndenge moko oyo esengeli te yo olobi nini mpona point wana mpona point wana nakotala bien kisasa braza eza mboka moko eloko ekabola biso ka mai donc soki bacongolais ya braza vraiment bazozala na image neti kaka ya kobengana biso na ndenge moko bien te eza susi makasi mpona nini ya liboso bambosana te ntango gere eyaka na kati ya congo brazzaville bakimaka na mboka kisasa toyambaka bango tovandisaka bango à l'aise donc babosana biloko wana te na miniti oyo bazonéglige biso mpo mabele na biso eza na baproblème yango banéglige biso mais un jour so mpe ekweli bango bayeba ndenge ya kodefendre mpona miniti oyo ndenge basali image oyo bamonisi biso neti mwa bata bizarre nzambe kaka moto akoyebela so ozala ndeni oyo baloni bango wana mpe bakobuka goma zaero atika nyoka mais un jour bamona biso mpe bato ya bavaler c'est bon mpona okopesa momo boye mpona babrazavillois puisque omoni problème po ezali problème moko politique omonaki yango na vision moko politique ya likolo mais ikomi kozwa baeffet d'entraînement nango ntina population ya se tomoni na basite internet na baréseau sociaux nyonso bapopulation bakomi kofinga bino boza miyibi bakuluna ezopesa pena bien te donc onie population esombi makambo yango ozomona yo olobini mpona biso tomona bango mpena bandeko na biso effectivement tomona bakongo baza kuna yango baza na kinshasa bangala baza kuna yango baza na kinshasa na congo kinshasa yo olobini siko mpona récupération na niveau ya population omoni sikoyo na miniti oyo nde eza wana bacongolais ya brazzaville na bacongolais ya kinshasa tobalana sikoyo ndenge desordre ezozala bongo estce bamabota oyo babalana image bazotie baolona sikoyo nini oyo ozala peke non nga namoni yo oza moto akongolais ya brazzaville ata tobalana na obwakisa yo mondeke lakini wana esila te malgré tozolala esika moko mwa esprit moko ezala kaka moto akosalanga mpe mabe na butu ndenge tobangelaka barwandais na miniti oyo mpe tokomobangela bato ya brazzaville marque wana babi mpe mbata ya bakolo nani mokolo nani mwana bon mokolo ayeba na bozwi na makambo na ye nyonso ya donc tokotala banani baza na koyeba mingi ye wana nde mokolo omwana moke ayeba moke mokolo nde babi monoko ya mokolo ape ezolumba solo olumisaka maloba ya bwania
donc elingi koloba ke atoza na yo so ndeni ndenge ozomimonisa wana mais soki oza na knowledge na motu nango te donc oza elobi bango nde baza wana baya kotanga mpana biso batopesa bango mpe baidéologie na Brazzaville ngamu na oloba ngai naza congolais ya Kinshasa na CFA babande gouvernement bango babande osalisa bakashe na mboka na biso Zaïre biso batosala organisation ya gouvernement ya Brazzaville wana donc soki mafia biso batoyebi place wana ndenge elekanaka soki coopération organisation biso batoyebi yango soki lelo baba badanger bayeba baoyo biso tosala mpona bango bakanisa bien eza na kutu ya kosamba te mais mpona nini kaka balingaka biso te kala mingi mpe te toyoki na Angola mpe bazozongisa bon problème wana donc problème na miniti oyo toza nango Congo eza na danger na nini entourage ya Congo baoyo tu baza babilengi na biso na miniti oyo donc ndenge eza wana toza na danger donc eza ke na miniti oyo congolais nyonso totika na makambo bamburema toluka toyeba idéologie basalaka bombe ndenge nini basalaka munduki ndenge nini mais balobi na Scandinavie malili eleki eske mpe bakombata baza mais oyo tozoloba oyo donc toza so omoni toza boye tofandi kimia mpo nini mpona kati ya bitumba bango bato nyonso bakokende te po epesa marke ifo bastratégie bakotikala baoyo bakopesa plan ndenge tokobunda baoyo bakocree tala naboyeba mpe na Congo nde toza wana baoyo babima basavant mpe bazali fo oyeba yango eza na bato bayebi nde basalaka banucléaire wana mpe bazali mais sikoyo ezosenga fo tant tokozonga na matele nde sikoyo yango tokodevelope makambo donc na miniti oyo nga nakopesaka message kende congolais sala tokangisa idéologie tokekosunga mboka mpo bato oyo baza na kati ya masolo deja bawanéglige biso bongo sikoyo banani bakopesa biso sikoyo respect ezala te bawana bawanéglige mpo ntango série ya mobutu nani wana wanéglige congolais na série ya mobutu tokutana na banigérien yamo bazotuna biso série ya Zaïre Congo ezalaka bien na série ya Zaïre donc seke tozongela na biso série wana. Ok, merci ndeko tokuti yo awa mpona na site oyo tozolakisa image na yo oyo eza Congo ya sika point net ya Maurice Premier les boss lelo na oloba les boss c'est que les boss oki oloba kasi mwa eloko moko mpona maison oyo ezoleisa bacongolais ya Finlande ya Helsinki na kati ya Finlande bon nde eza wana magasin na biso yango oyo mpo bandibu baarabe mosusu baoyo batekaka mpe babiloko oyo biso tozolia oyo batekaka babiloko oyo me bayebi yango te kaka biso batomingela bango idéologique non somba boye biso tokosomba mais lelo oyo biso moko tosali mouvement efu biso moko bacongolais toya tosupporte mouvement yango de façon ke ntango ekende liboso po tosala bamakambo tozolobela oyo ndeni tokodevelope mboka tokodevelope mboka na bamoyen oyo tokozala nango so bamoyen eza lisusu tokodevelope te tala nde basala bakasa biso nanu na kotinda mituka ebandaki kosauve biso bakasa deja idéologie wana ezali de moyen oyo biso tokoki kobimela po tozala ntan na mwana fiske donc bakasa balakisa biso keno baza bato moko boyeka ya bien te donc alors bosunga mouvement maison yango oyo mouvement etambola comme ça so tozwi mwana fiske baidéologie eza ya bien oyo tokoki kosunga mboka na biso mwa mbote na 2-3 personnes mbote donc na bafamille nyonso baza na kati ya kini bapeti na nga bazamoniste bozwanga bien toza misava na bino oya tosala babiloko ya mystique oyo na osengaka place bozali bosengaka bapriere mingi po biso toresir bakoto ntango toya ezala bien avantage na bino. Merci. Thank you very much. Monsieur, bonjour. Ouais, bonjour. Tomoni yo awa na salon tozosala na cadre de émission na biso kozwa mwa avis ya bato sur makambo ezoleka na mboka na d'abord avant que okota na biso ya kisolo on se présenter Congo Brazza Kinshasa Congo Brazza bon tout justement eza pena coïncidence moko ya bien neti oza na Congo ya Brazza mais ozolanda makambo oyo ezoleka na mboka tozomona na bilili bandeko ya Congo Kinshasa bazozongisa bango na bandenge moko oyo esengeli te bamama mosusu bazorepasse bazolongola bango bilamba bazokotisa bango banzete selo baimage oyo tomoni bamisusu bazorepasse bango en tout cas bacondition ya refoule wana eza vraiment inhumaine yo oki oloba nini mpona point wana bon siko mpona ngai keno makambo te ono ya korepasse bato ono être humain omoni tokumeli mpe na poto awa omoni keno refoulement ezalaka nango keno c'est normal mais na point oyo keno
Là, nous avons quel méthode comme la Brazzaville. Et non, pour repasser bateau, pour bouger bateau, ça c'est pas bien. Tu vois, nous sommes des êtres humains. Et puis, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, ils ont un peu comme moi. Au moins, donc, dans ma famille, on a donc, Bana, au moins, donc, ma camarade, ma camarade gouvernement. Donc, bateau gouvernement, ma banda, basse sur la mondiale. Donc, quand on a on a passé dans nos messages de la et donc, entre Nano, Congo Kinshasa, la Congo. Mais balobi Congolais, il y a Kinshasa, Bakindai, Baza, Bakulune, Bandumba pour la Bassi, mais tout le monde full oye, plus ou moins 80 000 personnes. Bamounia sur Bazali, Bakuluna, Bamounia sur Bandumba, n'a pas l'unité, et ça l'immédiat. Mais on a et puis internet bon la cambasson les alaga il y a le couteau les alaga on est bon et toi là selon ngai que non makambo boma on a pour repasser par la mitié banini ça c'est pas bien tu vois donc toza batamboka moko donc c'est comme ça mais puis c'est toza mboka moko message ni okopé ça le gouvernement congolais ya Brazza message pour okopé ça bango étant congolais ya Brazza message ni okopé ça bango na mito comme et c'est déchaîner boy est-ce qu'il va continuer yango ou bien bakata ou bien basala ngona bandenge ya bien puisque olobi toza mboka moko toza batu moko siko to kata ngo ou bien continuer ou bien nini yo olobi non bon selon moi que nous devons aller dans siko ba deux gouvernements bakutana basola likambo tu vois surtout bakila bato biso torumeli to na poto awa donc tozomona ndenge mundele alingi moninga na ye mundele tu vois siko e biso pourquoi pas biso bamiyindo donc tomilingama omoni donc nga selon ngai que non le président Kabila et puis le président Denis Sassou Nguesso bavanda basolango donc c'est tout quoi. Ok, okoki kopesa mwa mbote na bato bazolando famille mwa mbote esala bien te bon selon nga nda pesa famille na ngai te ndanga mbote na nga na nando famille na ngai surtout. Ok, merci. Tokutani na yo awa tomoni bazobongisa yo elongi mais au moment où bazobongisa elongi bandeko na yo kuna na Congo Brazza bazozongisa bango na bandenge moko oyo esengeli te bazongisa bango yo lobi nini mpona po wana problème wana mpona nga na oloba et ça passe en tant qu'humain Brazzavillois na je pense tant que ça suna lisuba babundaka bakima refuge pana biso ebele kutu toyamba bango topesa bango baplace na bamapangu toyina ebele donc soki bango bazozongisela biso ya koboma basœur bafrère bapapa bamama tout le monde bazoboma ezosala pasi bon mpona ngai normalement peuple brazzaville baza innocent général la police ndenge na gouvernement na biso ya Congo ya gouvernement ya occupation po biso yebi yango te en tant que gouvernement tebi eza gouvernement ya étranger la preuve ani bino mo bomoni baopimisa ta mbongo moko te matata mponi baotokani 90 banque 90 compte ya banque mais population ezolala na balabala population ezosouffrir eza bacompte à rendre politique comment bokoki kosacrifier tout un peuple mpona likolo aluka bapoliticien bamunene bamokungila batutu baexphase jani bakufi yango toloba te eza eloko moko basali justement mpona korécupérer quelque individu mais bainnocent babimi ebele po eza na bato moko ezolongwa Brazzaville emema bato na maluku donc emema bato esika baokenda bango nga na yo toyebi te donc tokosenga le gouvernement to peuple congolais ya Brazzaville batika koboma bandeko na biso bakinois biso bapeuple congolais bazaiwa to banda obenga na tanga mobutu alai na mwa valeur eloko tokomi bapeuple moko okanisa bangolais bazobeta biso barwandais ndenge moko bazonga bakongolais na angola bazozonga yango toloba te toza na gouvernement te po mpe tolai na gouvernement yo moni oza na ndako no moyibi akoteli yo abandi kobeta bana tia koma na mwasi yo ozointervenir te il faut réagir mais eza juste Kabila azoliquide azobomisa bandeko na biso donc tozosenga
peuple soulever soulèvement tellement totika haine wana entre biso na Brazzaville bandeko na biso mais ezosala ndingaka pasi parce que eza politique bokoboma innocent pamba ntango sasu na lisuba babundaki boyaki bokimaki baobi epa na biso tobomaka bino te pourquoi kaka toujours Brazzavillois boma zango atikani yo borépéter lisusu le même problème bon ça sert à rien botika toza bandeko na bino ezali na bato oyo babali basi ya Brazzavillois mibali oyo mpe babali donc eza ndenge moko Brazzavillois mpe babali bazairwa biso mpe tobali Brazzavillois donc toza bafrère toza bandeko tala union européenne bazosala kaka toujours bakoma une grande nation mboka moko bazowelela Ukraine Crimée tout ezonga mais biso ti lelo tozana na bafitilité ya pamba kobunda koswana likolo ya kutu eloko moko eza te mwa mbote na 2-3 personnes esala bien napesi peuple congolais nyonso mbote napesi basœur frère oyo baza violé baza na bapota baoyo bakufeli nzamba abikisa baoyo baza na maladi apambola mpe baoyo baza na baproblème donc toza na bango toza mosika donc mais toza dans motema mpenza eza toza na bango ensemble totika bango te loin des yeux près du cœur. Voilà, merci Mehdi.